Mbote, mbote, mbote na bino nyonso, baibo mesani kolanda ngai pati la belle kati na www.masoleasika.com. Lelo na ye kotalisa bino message, oto bengi message oyo mama na biso kalanga, mama kalanga, bolimbisi mama kalanga, asili kolobela, asili ko kolobela biso, c'est-à-dire mama wana atalisi biso alobi ete nzambe alobeli ye pona ba resistant, pona ba combattant, pona ba opposant, surtout rassemblement atalisi alobi ete Katumbi azali mutu oyo azana bolingo koleka ba kongole nyoso. Soki totali message ya mama wana azali kotalisa biso alobi ete nzambe aponi Katumbi po ete azala mokonzi na mboka wana pona bolingo na ye envers les Congolais. Ezali vraiment ya makasi. Bande kolangai ya mboto banda na kopesa nanu mbote na Goliath Black Mombele na kopesa mbote na bino ba nyonso o bozali kolanga mukona lelo ba mbote na bino. Ya mboto banda tokotalisa nanu bino mama kalanga azali nani tope azalaka nani. Biso nyonso toyebi mama kalanga na tangu ya Mobutu babengaka ye mwana ya Zaire. Babenga kaye mwana ya Zaire na tangu ya Mobutu lelo oyo mama Kalanga akoma mama la grâce biso nyonso toyebi pourquoi mama la grâce parce que mama Kalanga abongwama akoma kosambela c'est-à-dire atika makambo zalaka na mokala akoma na makambo ya sika donc mama Kalanga azalaki na tangu ya Mobutu, azalaki kosala na Mobutu, selon témoignage na ye moko, mingi bayebi ete po, tozalaki pe bana ya mike, me kasi mingi pe bayebaki ye. Me selon témoignage ne mama wana azali kotali sabiso alobi ete, ye azalaki kosala na tangu ya Mobutu, atanki musicien, a musicienne, ayebaki ne pe koyemba te, me azwaki chance na tangu ya Mobutu, akoti na kati ya gouvernement ya Mobutu a parti ya Nzembo moko kutezanga na ngotina yango ne mtu emema ye pembeni ya Mobutu na yango akomaki na akomaki epa akomaki kosala na Mobutu mama wana bandeko na ngai kosala ye asali na Mobutu azalaki mtu ya pamba pamba te wana tuzolanda toujours témoignage na ye azalaki mtu munene. Mama wana azalaki mutu ya double face. C'est-à-dire tout le baki azalaki mutu ya aner mais aner ya nzoto te, aner ya molimo. Po azalaki soki ayena kati na ndako na yo akoti ayena lopangu na yo azalaki ye mama Kalanga kasi tango akokota na kati na lopangu na yo akomi na elongi ya kolo lopangu. Ça veut dire azalaki na double face. C'est-à-dire akokoki koboma batu facilement ke mutu ya aner oyo azali na musuni. Bande kolangai, mama wana asali ba mission ebele. Mama wana asali ba mission ebele ya mabe na tangu ya Mobutu. Alors, tangu sikoyo mama wana asali ba mission na ye na tangu ya Mobutu. Bango tope ye, akanisa kiete bako vanda libela na kati na pouvoir wana. Bakanisa kiete bako lia. Libela na kati na pouvoir wana tongo ya mabe etana kate etani tangu tongo ya mabe etani ba mama ba susumu ki balobi oh nzokande biso tokanisa ki ete toko vanda awa libela nzokande eza libela te alors ba susumu ki lokola bazalaki lokola batu balala ki pongi me ba susumu ki sikoyo na ndenge moko oh nzokande komi boye ba pakati ba mbangu ba koti koti ba braza ba koti koti ba mboka ya pembeni ba msusu ba ene Europe me mama na biso Kalanga asukaki na kati na Angola akomi na Angola kuna mama avanda te po ete pasi ekotelie po mama wana azalaki mama moko azalaki na posibilite ya kolia oyo tobengi ya kolia bazalaki batu oyo azalaki mutu oyo azalaki na bana ya misala na tangu wana ya Mobutu
azalaki na bana ya misala na tango wana ya mobutu azalaki na possibilité to loba oyo ba kongole mingi bazali nango te mama wana nyopoli ba kongole mingi bana ya misala na ye azalaki na magasin na kati na Gombe kuna vraiment biso moko to yebi ya ba serre na biso na ya kilo ba serre na biso na ya minene o bazwa bazwa bomengo ba souf konyokola o ba banyokola ba kongole soko yo kosala epa na ye to pe oye oye po oluka mwa quelque chose pour la famille na yo mais tozo mona eloko soke bungi kaka ya ta ya mukie okomona mama wana kangisi bakangisa batu ebele bakongole ebele ba innocent bakangisa bango sa raison bakangisa yo parce que abungisi ta mususu peli puta na ye abungisi ta mususu eloko ne moko boye akotuna te tellement que yo zalaki wana bakangi yo yango wana ezali ba comportement ya ba mama na biso wana bakalanga mama akomi na Angola tellement que pasi ebetaki ye pasi oyo ya ba kongole pasi oyo ya mobutu alongwaki na pouvoir ebeti mama wana bandeko na ngai mama wana ayambi Yesu Kristo nakomi kosambela akomi kosambela avanda na ye pe te mama akomi kosala ba témoignage oh nazalaka ndenge na uti kobete la bino azalaki moto ya double face o akoya na lopango na yo boye akoti abaluki mobali na yo akoti no pe na ndako asali yo ba relation bosali ba relation sexuelle atant ke yozo kanisa ke mobali na ngai ye wana nzoka nde mobali na yo te moto mosusu botaka siko place danger ezali mama wana abongwami atalisi bato ba témoignage na ye ndenge azalaka moto ya double face ndenge azalaki kobima na baelima ndenge azalaka mami wata abeta masolo na ye ndenge aproposaka ndenge akompozaka yango abeteli bana na Congo tellement ke kongole alingi kooka maloba ya nzambe kongole alingi baloba ne likambo ya nzambe te kongole asopani akomi kolanda mama wana ntango kongole akomi kolanda mama wana bandeko na ngai vandaka pe te esilaka pe te mama wana ye wana akomi na kati na Europe na mboka na Belgique ntango mama wana akalanga akomi na kati na Belgique aye kokutana na resistance mbala moko mama wana akoti na kati na resistance na nsima ya apareko ntango mama wana akoti na kati na apareko apareko lokola bamonaki ye mama oyo ya tozalaka na ye kala na epai ya mobutu bazwaki ye abongwamaki mpe po toyebi ete apareko malgré eza chaîne ya groupe ya resistance mais eza pe eza christianise toloba alors bamonaki mama wana tellement keyaki na maloba ya nzambe na ye ali abongwamaki mpe bayambi ye na kati na radio bendele bapesa ye espace alobaka ateyaka bandeko na nga tokotelema nanu wana bapesi mama wana espace ateyaka na kati na radio bendele kokoma mama akomi koteya mama wana kalanga akomi koteya akomi kopartage maloba ya nzambe na kati na radio bendele na bamama misusu bakomi kokota koloba makambo na nzambe bandeko na ngai tokotelema nanu bisika wana mpo totalisa bana na Congo boye toza kopekisa motu te azala na croyance na ye croyance na yo ozala na yango mais na tambo ya resistance tolobaki yango deja bapasteur oyo baza na kati na Congo bazolalisa peuple congolais alors biso baye toza kobunda contre bato wana oyo bazobundisa biso c'est-à-dire bazolinga te peuple atelema esengelaki na biso te bitumbo toza kobunda tobunda lokola bango non ifalaki tobunda ndenge mosusu toyebi ete resistance ezali resistance ifaut ezala na ba action alors sans ba action resistance moye etambola ezali te alors mama na biso wana mama kalanga ayaki na radio bendele aye kotalisa biso maloba ya nzambe ete tolala lisusu pongi ya babebe ndenge balalisa
bande ko nakati na Kinshasa. Bande ko balali pongi poto mona bande ko nangai banda mama wana koma kote na radio bendele bande ko nangai ba action oyo résistance et satanda ki na yango ba action oyo ezala ki ete résistance et salaka ezalaka lisusu te résistance et fungoli porte et pa ba kolabo résistance et komi ya kolala résistance ezalaka lisusu te Batu nyonso, bako mikaka, kotale la nzambe. E pourtant, to yo kana kiete, to bunda bitumba, na lo lengi nyonso. To sa ko kipe christianisme te, musulmane te, ndoki te, kwayansi moko te, kasi to za wana poto sangana pona Kongo. So ki siko yo, radio bendele, to pe apareko, ezu mama kalanga, etye na kati ya radio, donc, biso nyoso to komi kolala to komi kaka kolala lokola ba bébé po il faut batwa esprit bazala na bitumba oyo to kozoko na sije na biso mama wana koti na bendele ndenge na uti koloba alalisi batu pongi alalisi batu pongi aye na ba prophesi mama wana talisa biso na 2011 alobi na biso boye alobi boye alobi ete Nzambe alakisi ete Etienne Tshisekedi wa Mulumba akoza la président de la République. Pe avant d'ana eta lobi ete Etienne Tshisekedi wa Mulumba azali papa moko azanga tache. Ezali kambwe kamusaki biso. Ezali kambwe kamusaki biso. Papa wana azanga tache. Donc mama oyo abandi lokuta na ekala. To yebite soki ayaki na bendele po azala infiltré biso to yebite mais na ko comprendre te mama oyo abandi mabe na yekala na kutana na Belgique na tuna mama kalanga na lobi mama kalanga yo olobaki te Etienne Tshisekedi ba ponie na Nzambe na 2011 azala président lelo on a manifestation le 28 août 2015, oyo kokunda e awa kati na Belgique. Pe ozo répondre na micro na ngai te azali ndoki. Yo muto lobaka na ekala. Azali moponami. Ya Nzambe, lelo bengi ndoki. Alors mama wana tellement to ebi te bango bato ba koma ko sambela bato yo bazalaka toujours na maloba na bango ya ba défense. A se défendre wana Et si li nga na tali na bino mama oyo aza mama moko ya lokuta. Sadi aza mama moko alingi ko ka vérité te. Tant na tuna ke ka question na na ko remarquer ke mama wana elongi na échangé na bino mama oyo abongo mate. Sadi aza na lokuta tellement ke congolais alingi na ye lokuta, alingi bato bako sakaye, alors muto bango bakolanda ezali mama wana. Lelo oyo akovanda na ete bandeko na ngai mama wana ayeko talisa biso ete message oyo bapesi ye na Nzambe Nzambe muta pesi ye message oyo ete atalisa ba resistant atalisa ba combattant atalisa ba rassemblement ba opposant ba faux opposant po biso to di makaba opposant wana te po mboka eza okipe Message de Batalisi ezali ete kindoki la sorcellerie et koti na kati na bitumba oyo. Kindoki koti. Pe Nzambe azali kotalisa ete botika ba kamere, bobenga ba kamere, bobenga ba katumbi, bobenga batu nyoso, bosangana unité po to bundisa ba Rwanda. Pe Nzambe Batalisi alobi ete katumbi yende vraiment aleki ba Congolais nyoso na bolingo. Donc, message nous a pèse zali ete, Nzambe aponi katumbi, me poto longa bitumba wana, batsa katumbi na esika na kati na Kongo, e sengeli ete, mwana ya Kongo nyoso, asangana. To sangana, meme na ba kamere, to sangana na ba Rwande nyoso, na ba tu nyoso, to baka na ba opozan nyoso, o bazo bunda awa, na ba journaliste nyoso, o ba ya ki to sangana, pona nini, to bundisa Kabila akende.
bande konangai. Message o mama kalanga apesi. Toko kenena luna kati na Biblia. Po una linga kafoma koloba makambu ya Biblia mingi mingi te. Toko kenena Matthieu 7, 15. Kuna wazali kotali sabiso, gardez-vous des faux prophètes. Ils viennent à vous en vêtements de brebis, mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs. Gardez-vous des faux prophètes. Ils viennent à vous en vêtements de brebis, mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs. Baza kote abiso mama kalanga. Baza kota les abiso ete mama kalanga. Pasi. Tope. Kobanga wana kokama wana. Nandenge balongwa ke epa ya mobutu. Etinda ye. Telma ke hebi ke kongole. Alinga maloba ya nzambe mingi. Etinda ye aya na nzela wana akokota po akokosa bana ya Kongo. Alati elamba mususu. Azana ye lion na kati na ye. Kasi alati elamba ya meme. Pona nini akokosa ba Kongole po tulingi maloba ya nzambe mingi. Yango wana musala mama wana. Aye kosala. En plus olati kata na Angola. Aye kosala ngo kata awa na poto. Na kati na resistance. Est-ce que batinda ye? Est-ce que ayaka vraiment ndenge ya solo? Ou bien batinda ye? Bande konanga to ke Jesus na Matthieu 24 11, balobi plusieurs faux prophètes s'élèveront et il séduira beaucoup de gens. Basali bato ya lokuta bakoya ba prophète ya lokuta bakoya. Pe bakobenda bato ebele na ngambu na bango. Bako benda bato bele na ngambu na bango. Alors bako benda bato bele na ngambu na bango. Bande kona ngai. Bolimbisi. Bolimbisi mbuta zela nan. Bako benda bato ebele na ngambu na bango. Yango tozo mona ka ya mama kalanga. Mama kalanga za kosa dresse na bapagano te. Mama Kalanga aza ko s'adresser ne na ba chrétien. Aye bien te Congo etondi christianisme etondi ba chrétien ebele na kati wana soki ye alobi likambo ya Nzambe aye bien te mosala oyo ba tindi ye na katumbi ekosimba po akobenda bato eloko bango balingi bazala na population. Alors aye bien te soki ye na message ya Nzambe na kati wana nde akozwa population ebele. Yango eza message ya mama Kalanga na ndenge asili kotalisa biso. Me eloko biso tozali kokamwa. Est-ce que mama Kalanga alongwa na kati na pareko tope azaka kaka na kati na pareko? Alongwa to azaka kaka na kati na pareko. Tellement que azalaki membre ya pareko, il faut vraiment bande Kalanga toza ko obligé binoté. Il faut vraiment boye bi sa ba Congolais o ba yebaki ye en tant que membre ya pareko ke azala kali susu na kati na pareko te. Pour li makambo ya lobi sa di esu la sa biso clair ke akomi mutu ya Moïse Katumbi akomi mutu ya rassemblement tonga moko tuna kamwa mama Kalanga wana azui akomi ko ba message ke non na sali chaîne na ngabo ya bokota na muna ki dane bandilo na mama oyo a komi deja libanda. Mais, biso tozo mouna ye libanda, mais, maloba eza na kati, ya apareko, vraiment, bota li sa bana na Kongo, na bolingo ya Kongo, tosa ko bije binote. Kasi na bolingo ya Kongo, bota li sa bango ete, mama wana azali susu na binote. Po ba rimer ezali ebele, ba rimer tosa ko yoka ebele. Telma ke tozalo a previte, toko ki koloba, eloko morote. Yango voma si je o yonga la linga kina beta pona mama Kalanga bande kona ngayi makambu ya Nzambe oyo biso to boyi tozo finga ba pasteur na Congo bazo la lisabana na Congo bazo la lisabana na Congo si place. Alors awa na libanda biso mba tozo bundisa bango
to e kata la même maloba yango moni ngoma faiblesse et koti tala ba opposant de ba komi ngoko ya parce que ça bien la bango et pourtant les bandeles là qui vont être mais tozo kene na biso na suka na ebite vraiment ce qui makamba ngo et ko continuer to e ko kene na suka na la mbuta na biso awa na ko pesa mbote mbote mbuta mbuta duki zera na nuna pesa malobe pa mbuta Thierry mbota mbuta Thierry Ouais, maman, la liste de Patrick Fonja. Inge tambuta. Tambuta Thierry. Ouais, malheureusement, je suis pas allé matin, mais on rappelle dans quelques minutes. Hein? Ok, maton. Ouais, bande de côté, Mbuta Moussa, Mbuta Duki. Mbuta. Olandi si jeune n'est allé hein pour la maman Kalanga na kolinga boma otalisa biso soki oyebi maman Kalanga d'abord hein. Yenge yaya e maman Kalanga to yebi bala kaza bele ba yebi. Mali busa e maman Kalanga lera bumisa ka mwana musala na ye likolo ya kwanga o tubina la king 7 jours. Mwana musala wana ninge za la ka bachinga ki bagi na mwa mama biloko bina ndaku. Azwi kwanga wana moko ati naona ndako na ye tswa jisa tingaka ete apesa ye pa ya basoda ya desi te mazaki magazi na ye bapeta garso wana ti ya kufa
Avalaga moi na Kaluka, na quartier 3, Badobi Kaluka, na quartier 3, côté à Nini, à école primaire, où est la Gouana Saint-Philippe, Avalagi na Sima Wenzi. Ma tangue, la Somo, ma zoulou, ma caranga, ma soule, ma soutien, ma tangue, ma panne en suie. Wana Zahir, la qui a mangou. Pas de la Sama, ma caranga, na Kouma. Mais aïeba na kara wa groupe kake na mwembele ya mwutu aïeba na kapita. Donc aza mwamu ko aza asafé, aza mwutu foko kanga ye mwembele ya sala, foko sambisa ye. Alors, mama o lokutana ye alimoso, na mwona lokutana ye, na 2011 le rapesi profesi na ye alokuta. Et Etienne Tshisekedi, akoza la presida ya Kongo. Talisabiso li solo ya mama kalanga voma o wana la petite soupe ma bena rubege no ngoke mama kalanga nema rubege no sega taki propre to vale soupe ali kama mutakatabu ali yawo kuzwa traitement na na poto le la soupe bela mutakije ya moya pa ina mona ka lokuta na ya profesi wana le la soupe bela soupe na katumi katumi mutia malamu Fale o que me olo me la
dire le rassemblement aux autres de la wana hein on doit faire rassemblement là et ça Kabila et ça Katumbi et ça Kaname Katumbi à partir d'aller à Yabou tu vas pas moi dire au milieu mais les gens comme Dominique Yann il y a une finance hein et l'on a brûlé bateau Soukissa, ne vous dites pas poudre, mais l'ongle haute, ma jeune fille, choc, mon bangé. 80 ans, vous allez avoir âge, vous allez avoir chaque jour, vous allez avoir âge. Yaya, vraiment, la nana, quand la maman, vous allez voir, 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 vous Directement à côté pour intervenir concernant
Mama, yo, tu, la, même, comme, la,
misayo matro yo boma matono ya en tout cas iza kanda iza ya osakana te mamu ba tu ba osakana la ba tu pene osakana te hein o ko yo ki sana ba lu ba soni ba lu ba no ba lu kula yo te yo ti ba lu ba no ba ko ba o retene kula yo ne ngo retene et yo ka so lo bi ya ngo pona makala ngo ba unima yo ba be kiro ba boko Matondo, matondo mingi mbuta, matondo voma ya nego siliko participe na emisyon, pona mko na lelo voma, matondo mingi tomona nimbala ya sima, au revoir. Au revoir. Bande kombilo nyo sobo siliko landa, Bambuta na biso ba intervenir, surtout aussi li kolanda bango. Nenge mbuta si li kota li sa biso alobi ete na kivu kuna bazali ko boma. C'est vrai na kivu babomi biso mingi. Babomi biso mingi. Po mona ete basali na nzambe o ya Congo, bazala bango ba ventriye. Pourquoi? Parce que tangu na 2011, tango bele ya sozo salama, ba profesi ezo bima ya lolenge na lolenge. Ba Kongole ba bimi seli biso ba profesi ya lolenge na lolenge. Kabila kufi, soka kufite, soki kabila bimi. Vome toko panza Bible, toko paso na Bible, ce sont les prophètes. Ya ba Kongole. Me ata moutu mo kote atuna, ba tuwana ba pesa biso ba profesi. Pona nini e salamate makambo yo boloba. E kenda kaka boye. Tadi peuple ya ngwa koma na ye peuple ya meme peuple ya ngwa koma na ye peuple ngwa sakana na yo yo sakani na yo leki na yo ke iye pa mani na ye sakani na ye kaka lokola meme lokola ntaba non na kivu baza ko boma biso mingi ba bomi biso mingi ba viole wapi ba prophète wapi ba pasteur boza wapi pasi wana ekosila mukolo nini lelo oyo kivu zo kene na suka Lelo oyo ba Rwanda bazo sala tout bazo kive koma ya bango ba pasteur boza wapi ba profesi na bino nzamba la kisi bino nini pona Congo wana pona Congo ya lobby ba la kisi bino nini toujours vendi c'est à dire na ko comprendre loko eloko moko bandeko na biso bazo landa ba information c'est à dire ndenge information ezo mene ezo kende na loyenge allez ya vendi Atali abino, loko la information o eza boye, sali ne na moni peuple lingi moutou yo, ilingo le baye te moutou yo, nde mouta kozo pouvoir. Ale, yesi ko yopo a profite na makambo wana, a yeli yango loko la profesi, ete nzambe moutou, alobi. E pourtant nzambe abatou, aloba kana ye na bino te, asolo la kana ye na bino te, a ye bina ye koutou bino te. Sali bozo sala makambo nyoso na influence. Ce qui est congolais, vraiment, c'est peuple moko ya malamu, peuple moko o ayokaka, peuple moko o vraiment alingi bolamu ya ye moko. Mais atika koyoka makambo oyo. Mais malheureusement, congolais, batie biso pasi epayi, batie biso souffrance na kati na Congo, batie biso, bokela biso maladi, bokela biso mabale ezalaka te, bokela biso makambo ebele ba maladi ya sorti na sorti. Alors, eloko nini tokosala banzala. Et l'on trouve ça là, il faut toujours qu'on s'en là. Il faut toujours qu'on ne soit pas à la biso mabe. Il y a un gros place na biso. Il y a un autre bien, Congo ya sika, tokotonga Congo ya sika, Congo ya lobby, tokotonga yango la vérité. C'est-à-dire parce que vérité n'est moutou et qu'on fungo la biso ete, même ma kamba mabe, ou toi nango et si la. Parce que place lumière et zali, place lumière et zali, bolamu et botaka. C'est-à-dire place l'okouta et zali, yango zomona. Makambo mabe ya mabe ya mabe ya sok na sok na kat na Congo parce que molili ezali wana molili ezo mtu to koma ko sepela na molili wana mtu to koma ko sepela na lokuta wana tango ye na vérité ba bi non tellement que population lokuta ezali ebele yo mtu a vérité ozongi na ona sima o vandi koma no kwa kotala parce que soko lobi eza mabe vraiment eza pasi na ba prophète na biso ba pasteur na biso na ba prophétie ya lokuta ponga na lobaka yango bandeko na ngai prophétie soki muta pesi o prophétie alobi na yo likambu e umelaka inanete soki nzambe alobi ete alakisi mutu e ko umela inanete ko umela même pas 6 mois tadi na 3 mois soka 3 mois okoya ko mona makambo ba ebisa ki yo
omoni yango. Mais soko komi komoni une année, deux ans, trois ans, oh zela kaka. C'est-à-dire zela kaka kalibala, zela kaka. Oh zela kaka kobota, zela kaka. Tout ça sous natango ya ba ya ba sarate, tout ça sous natango ba Abraham te. Ba doado me la ba 1000 ans, ba 500 ans. Mais biso to komi la ba 34 ans, ba 20 ans, ba 50 ans, surtout biso ba congolais. To ko fa mbinga ba 50 ans, to ko fa lo mo teli o prophétie, azo pe so prophétie na age na age à 40 ans, oze la 10 ans. Pokufa. Alors il faut vraiment bo tala ba prophétie o malamu. Boyeba molimo nini o ezo na kati na moto. Il faut ko yeba ko discerner milimo o ezo ba kati na bato. So ko moni muto za na vérité te ko landa ye te aza muto ya lokuta. Pote même ni Bible ici biso le bine biso ete Satana azali père ya mensonge. C'est-à-dire lokuta bandi e pa ina ye. Alors Yesu ko azu yango alatisi yango bana na ye ba o balandaka ye. Ba obalandaka ye bango ne mutu balati lokuta wana yango moni mokili tellement que ba pesa Satana zali prince lisusu ya mokili oyo yango moni mokili etondi na lokuta bato ya vérité ba muna na kate e bazana bango mibale misatu mais moye bazwa pouvoir ezali te po ete lokuta eleki mingi na bite mbuta na biso mususu soka zali na aline mbuta pedo alo. Allô. Allô Mouta, oui. Au quoi réagir? Oui, réaction n'a pas d'abonné. Voilà, en tout cas là. WhatsApp oyo. Bon Mouta bolimbisi vraiment WhatsApp en ozo et ozo vraiment bien té vraiment mukona lelo na moni vraiment malchance pour WhatsApp en ozo les ka vraiment ki to côté. Merci vraiment ndenge vous participer, merci. Hein? Ba vraiment té ozo vraiment ozo cracher, na évite pourquoi? Mais quand même, Goloba, tu es invité ou en Tati? Ouais? Il y a un Goloba, oui. Bisso, quand on a Bisso, il y a. Ma prophétie n'a pas encore eu l'union sur les mamans, car la maman a eu la vie. Et ça, c'est tout le monde qui a dit. Il y a un mal à eu la prophétie n'a eu la vie. C'est un peu de temps. Matondo mingi vraiment ils ont craché, ils ont contacté hein, ils ont contacté vraiment la moni mon qu'on allait le vraiment s'imbiter ouais bande de copines sont moni hein, bande de basons mais quand combien d'années ils ont soité WhatsApp vraiment à éviter téléphone comme ils m'ont pour la consulte ils savent vraiment ma solo la biseau mon qu'on allait le na ko talisa bino ndenge na bute kolbane bandeli. Message ya nzambe oyo mama kalanga asili kopesa biso pona ba résistant pona ba opposant pona ba combattant alors bien était to sangana biso nyoso koto bundisa kabila et pourtant ayebi réalité à terrain eloko nini latiye eloko nini ezuye to yebite alors mutu na mutaza na choix ya kokende bisika akeyi mais suka na ngoka ka tozozela libération ya Congo o akomona eta ko libérer Congo na ndenge na ye.
a libéré o a monique a ko libéré na ndenge nso tout a libéré kaka po aussi tolobi pe mingi tolobi pe mingi tolobi pe mingi ba fingi pe mingi tokoki ko continuer ka te kolobaka lobaka na batu oyo bazo yo ka lokola batu bazo ka vraiment matondo mingi na bino ba banso aussi li kolanda biso na kopesa merci na ngai na mwalimu leta bomale le grand résistant na kopesa mbote na pasi me kitoko mama nanga merci na ndenge aussi ko participer bande ko nanga mingi aussi ko participer Séraphine Kachala mama yo zali journaliste to jige naza ko jige mutu te naza ko jige mutu te toza ko beta masolo toza ko beta masolo oyo et sengi ete to loba parce que soki to lobi te mwana na Congo akofungola misu te il faut to loba soki to lobi te nani akoloba yango sengi na biso to lobaka po ete mbana na Congo bafungola misu na bango makambo ya lokuta ekomi mingi epe ba prophète na biso ya Congo bazali kokosa mingi bazali kotsabana na Congo na nzela ya mabe alors biso tozali wana po ete toyaka ko bakisa mwa implice ya kofungola pepe wana misu pepe fo afungola misu soki tolobi te eza lokola neti biso pe tozali kopartisipe na lokuta wana po ete lokuta ekoti mingi na kati na mangomba lokuta ezali mingi na kati na mangomba na biso ya Congo vraiment il faut tolobaka esenge na biso poma tolobaka merci na mutuna na yo merci na ndeko na ngai Pedro Kanda merci na ekolo na ngai Muzui merci na mama Pasimo Kitoko poma merci mama la résistante merci susu na Esther de la Grâce merci na Kosi Mbakala bon merci na bino nyonso aussi du kolanda ngai vraiment mingi ya kolobate merci na ba obo aimé merci vraiment to mulani mbala ya sima ezalaki sije na ngai ya mkona lelo et tout sabino ma bakute beti sabino ma bakute ezaka kabongo foto lobaka parce que bon ata kutu to mona ta ba raba yango bazo lobela ba e ba ba soko fingi ou fingi neti exemple moi Mohamed de Mongo bazo loba. Alors, bino ba chrétien, ceux qui ba fini, ba yé ko loba likambo mabe pona Yesu Christo, bo fani na mo benye. Non. Il faut quand même Yesu pa senti bolingo na bino ba to bolanda ngai. Ceux qui bon te savait di bino tout bolanda bino sa ni moko bolanda bino makamba lokuta. C'est-à-dire, il faut yé pe a senti ah non, na na ba na moko boye na mokili pe place bazala ba kenda, ba mundela ngai. Alors, bino, muna mutu na bino moko alobi makambo lokuta, boyebi keza lokuta, mais bovandi, c'est-à-dire boza complice. Boza complice. Vraiment, na suki wana pour la mkona lelo, vraiment, matondo mingi na bandeko basili ko réagir, mbuta duki, mbuta mavinga, mbuta pedro, vraiment, WhatsApp ezo lekate, mwena sa lesate, to muna nikaka, mbala ya sima, au revoir.